ngai nazali première personnalité ya mbengu mbengu. Donc on sait que bébé ba David Matadi bala. Ah, on a fantiré. Maman ngai David Matadi. Ah, nini? Hein? Do na sala nyonso na Kofi na sunga batu nyonso za na maison mère ba Kakol ba Ronaldinho ba Mie de son ba Tade Mutikile na sunga ba Bumoko Jacques pour témoin n'existera te. Témoin na c'est dingo. Yende témoin ayebike pour témoin magique et ça la te. Yende okena pasteur tous les pasteurs bazali ba malandre la biso. Voir même au bataire wana ba waso mishwa na ba Bible ba toujours ba esclave ya walesa. Est-ce que musali ya nzambe akozala bongo te? Musali ya nzambe azali mutu fa sunga mwana o azali pauvre. Maître Abdul. Na ba gravité na ndenge. Ako sala ngai loko te parce que poisson abominga achenga poisson. Akufisinga te ame ngai rope na ndeka kimia yekuta kota paradis te akota enfer. Voilà, c'est toujours un plaisir de commencer cette émission avec vous, les abonnés de Chantal Monga Télévision. Je vous dis un grand merci. Un grand merci à tout le soutenir Clara, ça pipi la moukier. Autrement dit, à Kogoueta, comme dit mon pote de Grâce Bassoui. Un grand merci Nabino. Là, je vois directement depuis Londres, Alain Sikit, les doyens. Je te dis un grand merci aussi. Pourquoi pas aimer Kabassé, depuis Bordeaux, en France. Un grand merci à Belle Dapimbo, Magui ma François Boukaka, pourquoi pas Toto Modero Solution, mon sponsor officiel, ainsi qu'à Pauline Twendele depuis Johannesburg, Yende Penzala Tsanga, mon bière de l'Ixep, Pauline Twendele. Un grand merci à mon boss Chantal Monga, un grand merci à Papa Alain, ainsi qu'à Emeke. Les lots vraiment, comme pièce contre pièce. Pièce contre pièce de Chantal Monga awa to yamba ki mettre Moussa lelo mettre Abdul Arnaud rouge dans rouge on est normalement na dollar rouge veut dire voilà c'est là mettre Abdul aye azo contre ne ba mettre nyasa habillé vraiment dans un ba mettre spirituel tout ya yebine ba ngote kaka yende aniye bi mettre Abdul bonjour maman Clara. Maître Abdul, ba mettre tout yo lobi oyebi no ba ngote ata ba edi ba ngotu ozo contre ba ata ba Denis les ba ngotu ozo contre ba au juste aux andingi. Ouais, merci vraiment la bande on est bazali kolandanga siko na ngai chapeau. Na bande on bazali kolandanga merci ezali Maître Abdul ndeko na bino obolandaka déjà. Na ba ona balandanga te mais c'est Maître Abdul mwana na bino. Nazali au contraire bana ya Adamu te mais nazali koloba ozali vérité. Nazali au contraire bana ya Adamu te mais nazali koloba ozali vérité na ba ono so bazali ko kosabatu. Donc c'est ça. Bon voilà next ba mettre Moussa, ba mettre Arnaud Nguma, ba mettre Moussous auto tangi ba kombo te ba kosa la ba to yendo ya la vérité. Na oui boye maman na Clara. Nazali koloba o etali métaphysique. Quand on dit les métaphysiques, moi je suis maître du temple pour défendre les forces du mal. Maître Abdul Azali wana pona kosunga bana ya Adam mona ipo na polémique te. Parce que Maître Abdul ayi wana pona kosunga parce que muntu noso oyo ko yebisanga wana. Eza muntu moko ta ibilisi faire. Eza na muntu moko ta elongi ya Nzambe. Be bango nyonso parce que bo mama sima ya Nzambe, c'est ça. Donc ngasiko nazalika ka muntu oyo musali ya Nzambe yo mona Adam obota kate obala kate obota kate ozoka mukanda te vino e compliquer yo nde nazali wana pona kosonga bana Adam mena epete par rapport ni parce que mona noso Nzamba sana mokili asa musumu ki Clara. Donc c'est ça. Voilà Maître Abdul spécialité zara bat babala raté bat baza mukanda te wana autre baka mususu yo kota tenix bat babela ka ba traitement na mususu sala monte. Non, na bi par rapport à quoi nazali maître universel. Parce que pourquoi yo lelo ndeko ye mona ya Adam ozobala te ozobota te ozoka mukanda te ozela maladie incurable ici la raté yo mona moi so mbala kushino kaka lobi na robengo lisusu te yo mona moi sta mususu pe ozaki te ko makasi me mbali banyoko la kaka okoma kaka ko pesa mbali mbongo me yo moko vina yo certificat bien te donc moi nyonso o était spiritualité o était force inférieure
supériorité maître abdul azali pour kosunga bana Adam dans le sens où on a menazali ka supériorité menazali ka inférieur parce que nzamba lobby nazali supérieur ya bino nyonso donc ngai neteke nazali na mokili ya masuku na kosenga kana sunga bana ya Adam ngana yo donc c'est ça. Voilà maître Abdul neti nani oyo so sunga to mutu nini oyo penzo simba ayebana utange sota mako po ba misupe to ya male mission na biso batanga pe bakomba batina bango ba maman nanga na sunga bato trop neti yo kana ebisa yo na sunga bato nyonso eza na maison mère ba Kakol ba Ronaldinho ba Mie de Son ba Tade Mutikile na sunga ba Bomoko Jacques na sunga ba nani na Baris Matadien avant beta publicité Yambo do na sala nyonso na Kofi na sala bato ebele na Biliki Ntoni Chukuma Mbonda na PC Makambo do na sala ebele do na sala na ebele mais mon avis esenga na peta mosupu te ya pe bato batala biso na télévision au mona ka na télévision to te ya bato mona kata monde de télévision to sunga nde bandeko yo mona eda mozala promesse na kate eteke nazali mettre esprit fona sunga yo mona de mozala libala te fona sunga yo mona da monte mozu vino te mola kabete fona sunga yo mona de monte mozu bongo ma de PC ki monte yo mose sila kate na ko sunga yo mais soki na continue ta mosu ba décortication ebele ta mosu yo comme biso ta mosu longue histoire mais nazali ko senga na mona ya damba obunu bozali ko nda émission na sikoyo na boke binyonso mona bino ya matadi na za wana pona mabete mais na za pona kosunga Clara la majorité ba maître spirituel en laisse la route à kamata des années kuna le penza base tonde Congo centré za matadi te yo mona Congo centré bisenga province nous a wapi village nous a wapi yo mona Congo centré matadi ya chef lié mais ba mboka pe ezali ba lukimbe ezali ba sande bazali ba sande ezali ba lukimbe ezali ba pato ezali ngenge mwana ko ndili ozamu yombe lo baki yombe kasi ngale dingana zali mwana musi maduda musi maduda yebisa kazo ki yombe ne yibi ngidi ko mama obi te musu ya ngote mwana matadi te musu mwana mbazango te musu mwana kipesi te musu mwana ya luozi te musu luozi kutu te musu fleve kabuse te musu mwana Brazzaville okosa bana ya damu esimba te bete bana fleve ngekuwa na mbaka kosi lukula mayombe nsioni changa noro bete ne bana matadi apparemment excusez maman Clara nga Denis opese makambo nga mona opese makambo voix même président de la République tika biso oko sa biso poni bon ata yo moko vraiment ngade muto de boso na semble pour la publicité de la République na bige mon président Fati Oumela ngai ne mettre Abdul wa ba image nabi image nabi boye Clara okata makambo te do soko tuni tous les pasteurs ba bimbo ka singini na Congo central za matadi te Congo central mbaza ungu te Congo central bande a partir kinzamfuete ona dansioni maduda mbaka kosi wana Congo central ezali Congo central te matadi te olanda so tuni ba pasteur rebelle ba bisingini esika ba kunda Kasavu président Kasavubo président mon président Fati Beto Oumela ba yebi ke singini la pasa makambo oya président Kasavubo mama Clara oyo mwana Congo central ya solo ngai nazali première personnalité ya mbengumbengo yana mettre muso na télévision on a sali sakaboy te muso moni mettre ota muso na sens te moninga soteli longi nanga bien ga caméra faut tali bien mbunsu na oyo eza na tatouage muso atali bien amona be ya makambo awa za makambo so tali bien ke mbunsu na yango so mona awa so muta bendongo bien na régie bobenda ngo fa bien mbunsu na yango oyo signification na ezali victoire babe yango bien que bariat j'ai obtenir la chance que mes désirs mes toutes mes volontés je t'invoque grand maître Jésus-Christ de Nazareth le maître suprême yango babenga ba christianisme yesu akosonga ok yesu abeke na suka pesa bango devoir ya notre père mais pesa bango devoir ensemble la bango te biso be bana ya damu tokosambela kombo ya Yesu tokosambela kombo ya banzambe oyo bazali banzambe ya Afrique yo ndeko balaka te obotaka te osa problème mukanda vino yote mbola bien te okende wapi
Yo mona mo se kitoko so le kuta mbali fa so asaliga mama soni lobi fa boya yo ndeko mwasi mwana azali baba oregela na butu yo mo bana bota ka te mo so mo ko fingo bengisa mwasi na poto wa ko finga yo osokende wapi Maître Abdou asa pona basolution bato nyonso na azali pona babete mon président Fati pesa biso mukanda parce que na Bénin voix même na Asaba ba pesa banganga ya Nigeria mikanda pourquoi biso d'Afrique était pesa so mikanda que des pasteurs quand on dit les pasteurs basa mensonge mon président azali ko senga yo pesa biso libération ya ko sunga yo mon président era bato musu bazo kosa pa na kombo na yo eteke so pesa biso pouvoir o pesa biso mukanda ya arrêt critique te ya kibukoko te ya ko kosa te to pesa bino makambo neti moro akaza voix même bluff bongeli moro abomo ba jour ebele ok arrêt critique na biso Congo afo ba yende boso mais yondo ke Congo bo rendre ko Congo ok wapi ba respectant ba mibé côté et on a so ke ne ba muté mabe ya congolais Maître Abdou kosunga bino nyonso yo Jos yo Lofo yo nane yakana kozongo ndo botama na bana na bino yoka ya yebisi no sala yo respecter yango te azala raison ya ko kase commissionnaire a su combo na ko bloquer sekuna c'est commissionnaire yamu mboko yetamo la bien te Maître Abdou olingi commerçant olingi mona mbongo ebele mo pesa yema mon numéro na ngaza plus 643 89 71 42 027 plus 643 89 71 42 027 numéro na WhatsApp o robenga ngana o pesa initiation Maître Abdou affaire à porte-monnaie magique babi ezala deux sortes existe ka ba zelate ba beza deux sortes à porte-monnaie magique moko ya makila moko ya makilate o ya makilate yango bimisaka ba $500 o ya makila ne bimisaka mbongo ebele porte-monnaie magique lobela biso na affaire wana po ba mettre musu bazo boya on ba beza la raté na on peut se faire no beza la raté mais apparemment ezala porte-monnaie magique ça n'existe pas ça lo mindele na Afrique eza kutu unkodia na Afrique ezali nkodia unkutu et loko eza ko bomba ma yango de pesa mudombongo quand on dit un porte-monnaie magique et baté on a besoin balabala ce qui est magique il faut ça pouvoir ancestral moi kodia ezali te loko de pesa za nkutu yango tala suki mo mo mona ga je sais botala na vraiment tala soyi na na check au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit sina croix ça maintenant est blanc kata la sinon de ya moti na kangiti na kangiti na finit j'ai obtenu la chance qui me désire mais toutes mes volontés tu bragana esani ni mais non tala ka sinon yoko tala mbongo tala nde ile na chena ka so esani osomo na ngote na tika site kota no mbongo tala nde siko na cheki so esani ni buti mbongo eza incarnation ezali le monde des esprits siko bato bayanga baloba baza ba porte-monnaie magique oto yebi bango pe beli pe na kin siko ezala neti ni basala rablo porte-monnaie magique existera te yondo kozala poso oza kutu ozala poso oza code ya plus 243 89 71 42 027 code ya yango existera na kutu porte-monnaie magique eza biloko mindele parce que quand on dit porte-monnaie magique eza komboka monnaie na mot français mais yeba yango beke kutu bakombama bandeko bapanga mu ya matadi bapanga mu porte-monnaie ya nini ekele wabeke voandrilaka yonde ko pasteur bandimi nakoloba makasi loba s'exprimer aux à l'aise porte-monnaie existaka te témoin nanga eza edingwe yende témoin ayebike porte-monnaie magique ezalaka te staka soyi nanga yango tala siko makambo esala tala benda jika journaliste benda na chete tala bien benda bien so yango benda bien nakangi nakangiti bafutu mukaka esani mais non bafutu mukaka o bazali en vie basekwaka bafutu mukaka
ndidi yombe ngaba ndikolangana na samu yombe bandi wose bazali kolanda na television ba onso balingi ba na spectacle ba o balingi ba na résultat ba o balingi basunga ba ba difficulté ba o balingi ba bala kate abota kate bazala ba difficulté chance partout libala promotion musala nyonso mettre abdou azali wana pour kosunga bino numéro na ngaza plus 243 89 71 42 027 mama Clara yeba ngo bieke yonde ko balaka yonde ko na ba pasteur yeba ko tous les pasteurs bazali ba malanda na biso. Mais maître Abdul, obi ba pasteur so baza malanda na ona simbi ona na bombi yango. Affaire o banguma ba sanza ambo. Yango pesa mensonge tous arrêté. Nguma sanza ambongo te. Yoko na ibisa yo. Nguma sanza ambongo na kilitiri o ezali lokola ya monde ya molili ya makila. Neti ngasi ko na bi monde ya makila te. Mona kota monde wana ezali te parce que ngana zali ko défendre contre les forces du mal. Mais ça ba maître spirituel nous so seni pe mission nguma pa bimi wana bi nguma sanza. Ba tu mabe est-ce que yo linga yo muto so la émission na télévision. Olakisi muto nguma. Yo te nguma ya sinya mabe. Pour yenda kosa Adana Eve. Osomona mote nzamba lobi okutiliser connaissance ya lukutana mabe ngafa zakate témoin yo mona da moponi connaissance nini nga poni connaissance ya malamu na so nanga yango gajo zazomona na che awo ebimisi na bidi manta ezongi ya par rapport à quoi yo nde olingo koma na mbongo ebele seka na kopesa ko nkutu za luko ko bomba pour des monnaies magiques ça n'existe pas yo pense que ça va ndimi te mo ya transmission ba corps yo nde ko bala kate obota kate o sa ba premier kirable sida kate vino tem la kabie de famille nga kote abdo za pona ko sunga yo mama Clara de ba pasteur baza sima na bino na ndenge nini baza parce que pona ko boya bana adam ba pa na biso te parce que pourquoi bango baza ba pauvre pour mabonje ekita mabonje ekita bango ba pasteur mabonje ekita bango parce que so mabonje za ba dim ba pauvre ba nema sikatenda ba bana tali bien quand on dit un pasteur mu dote andunda il faut les sekana share ayi biseka on ndunda ya combien iyo musana nzambe sunga muntu mutamona te il faut orgueil ya bokele. Mais pasteur ou elle ça sunga banzimi na ye pas ça yo ba aso comme les familles bandeko na famille so ba pauvre kota la maman na mwasi na ite na bandeko ya famille te bandimi na ye na ba banzimi na ye asunga banzimi na ye pasteur ou elle ba wona so bala kate ba wona so sa di bossa chez ba bala kate peut voir même ba o ba terre wana ba wa so mishwa na ba bible ba toujours ba esclave ya walesa po ya ni grand prêtre tata wondat alingite mtaza kitchen asa ni mtaza pouvoir bana misala waleta patron bana mikili batana ba France ba dia ke basawa bososola mais azobel sebe batu mutu pesa poso bala zambo te patron waleta a soutenir yo ozala eloko te sans fa azo oui a soutenir bat na to mona ona ba te va soutenir bat na ye ba témoignage na ye tinga assemble à l'église na été mais que ça mettait ce que pose tout à on a ne écran là peut to ka ba témoignage que yazo soutenir ba il ko mona ebisa yo o azo soutenir ezali complot Hollanda maître Abdul na ba gravité na on est ça là le logo de parce que pourquoi ça bominga achenga poisson akufisinga te amira européen na ndeka kimia yekuta kota paradis te akota enfer yo nous allons payer yo assure que yo nous allons au paradis oui c'est vrai ou aller dans la prison il y a monde zambe na ngai mais na osenga vraiment yo ndeko kenda na église wana limete obala raté moi c'est kitoko comme moi c'est ba diacre o so ke diacre so bina église ba chede pour tenir miyo mon mbala petit fête kitoko ezali manipulation le monde des esprits. Abdul bana kende to yele 2 heures du temps okata te bayoka ngo bamona mais nazo senga yo pasteur yo la mwasi na ndako no mama musali ya nzambe mama pasteur mais mundi muzuda taka ndunda mais apesaka mabote na église yo mama pasteur sala na sensima ya église ya mindi mina yo oza libanda oda bana basala ba souffrance yo mama pasteur lelo patron oda ba jiba chere mais mindi musoza na mbazki mbantseke ya suka yo mama pasteur est-ce que Jésus azombongo ya babonza apesa babola Yesu ye moko alobi que j'ai obtenu la chance que mes désirs, mes toutes mes volontés. Grand maître de Jésus, c'est le maître suprême voilà. Koroi. Nzamba alobi moko la suka. Mulu kiyama akozala rahma. Azali lokola nzamba mawa. Ba mizima assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazali ndeko na bino
na côté na christianisme mais na bi christianisme ça le kuta christianisme comme la politique parce que pourquoi congolais gouvernement congolais et pesa privilège na ba chef coutumier bon ça ouais rapport sur makambo na Paris abeta conseil mais gouvernement pesa bino mboro mon président Fati tika ba bati pi wana baza so ki bukoko te ki bukoko ekufa. Donc, on sait que bébé David Matadi Kibala. Ah, on a fantiré. Maman nangai. David Matadi. Ah, ça va nini? Abdul, makambozo le best. Na bali mona sonné chomo mona océan zanzo. Avec le on sala parce que pourquoi hier moko ba souffrir de Kibala. Ba mama ba teka ba kuanga hier ça patron mais spirituel ça kani pona bango. David Matadi. Ah, ça nini muto ka cher na ba cher mais ba souffrir. Mwana nzambe asouffrira te yo liata musolo wa 1000 francs mais mwana adamu ali aloka 2000 francs mais ba bien que papa social ya mabatu bien so epana ya oyamba bien yo sa be mission na ye bat me ba ya mabatu bien ba bien que papa social ya pesa bat ba yo kana zo sonné choma kunda bat ba matanga akufa wera ya de fala ya te ngana sala nzemba wera nsoni kofi nene pardon ya wera ya Ige Malongi. C'est Maître Obama Abdou, c'est Maître Abdou, c'est Obama, c'est Yoka Obama, Maître Abdou, Yoka Ronaldinho. Bill Clinton, Nasra Makambo. Olanda, yeba yango beke, na fi yeba yango beko boka sa makambo te. Bolinga solo ki bonzambe respecter mona Adamu, sunga mona Adamu, bolingo ki libo, liboso. Na fi fo yeba yango beke na bana Adamu, bokena be église, bokena sambela. Soki ozali na connaissance malamu te, omona kwa fi yeke bien te. Ba ozo kende ba na ngara mwasi na ndako na chambre ba bela kwa usikia bakasi ba moye bana basa ba trouble bana ba beta bana ba pauvre mais mona mukulu mona passé walesa moka ngaina leja ezai parce que oui papa sana kombo est-ce que musali ya nzambe akozala bongo te musali ya nzambe azali muntu fasunga mwana o azali pauvre mokiliza ngwa bouleversement na bino ba journaliste bobanga parce que so tengi combat mutu moto so kangiso muri prison yeba ngobe ata bakangisio lobi nango jugement ezali ya suka banga te ça 4 ans pouvoir na mort wale ça na ba souda cher na ye pauvre matate na ba soldat na ba sécurité ba maman na kasema le bati ba maman na ya pasi wala ba matandene kasi yaba oh ibite na sona lobi un problème to ti loba de loba to ti ka wale ça bongisa Congo to yoka ye parce que na surtout donné laisser yoka yo simba partout par-ci par-là yoka ne dinga na nguya yo mdo bala ka to bota ka te na peso nguya yo mdo bala ka te na peso nguya o bota ka to na peso nguya ba ngodo besa Congo parce que mon président Fati pesa biso mukanda ya Benin pesa biso mukanda o na Nigeria que mais spirituel na mukanda na ye to soutenir yo mon président ba miyibi waleza muyibi mokata makambo te parce que waleza azonfona mboka mindimi ba mindimi ba pauvre ba to souffrir ba to kufa mais il y a pas bandoka cher ba cher to kende wa voilà Maître Abdul 5 ans kati na regete o mona mo bimba to kata te so to kata ni tini to kata so bakangisi yo eza ba qui de droit ezali franchement ba kibeke qui de droit ezali yo pasteur oza l'état terre o refuna na ko pas colonel pour ma camoza likuta ngati ngaso mutana mbaso na kosali se so ngoza mbona opesa ye so mutu na musu succès sila na opesa so mabeda ngaza eza wapi so président nga élection simba te na ko samba président nga fachi beto aso élection mabeda nga eza wapi. Voilà Maître Abdul Arnaud il y a bien ça il y a bango bazo senga accès ça ba maître spirituel bazo senga ba pesa ba mukanda ne ba pesa ba chef coutumier bango bazo valoriser ba chef coutumier plus ba chef coutumier bazo salelo te wala za ba propos na ye eza ya ngati za ba propos à Maître Abdul quand aboyi ba tutu aboyi ba pasteur aboyi ba David Matadi Kibala ba tutu na partir ba mettre amsusu ya aboyi bango vraiment Maître Abdul message ni européen ça na ba yimbo ka nyos na balandi nyos ya Chantal Monga télévision poto komi na suka émission na biso merci na bandeko so balandi ngai soki na bima bibolimbisa ngai nazali ko salisa on sur les maladies spiritualité nazali ko suka ba on sur ba difficulté spiritualité numéro na ngai zali plus 243 89 71 42 027 plus 243 89 71 42 027 plus 243 89 71 42 027 numéro na WhatsApp
on soit bien en a osunga bino eza bo sambe daka sona mbe boli misanga mena bika ona moni ya koloba nazali ko singa bandi ko nyoso bala ni émission aussi ko ina mama Clara ngana singa ga ya manga mena bi o ezali ya ngai nzamba lobi jamais musala nzamba ko sala riche musala nzamba fois la pauvre nzamba alobi jamais musala nzamba ko sala mbongo ebili parce que pourquoi rosumuka biloko mokili lelo mokili sumuki nango nzamba alobi mokola suka asaka nzamba mama bolamu na ndio akotuna mena singi bana da bosa bolamu yo muto monika obelaka ozwaka lisungite okene ba mettre ozwaka lisungite benga plus de 143 89 71 42 027 plus de 143 89 71 42 027 so benga na solution na yo mbote na bango so bala ni émission ngai mbote na bandeko nyoso o bazako na nga siko suya mabena lobi bolimbisa ngai so bo finga mabe bolimbisa ngai mais les très importants zali bana ya nzambe naza musumu ki mais faites attention mokile komi na masumu bulu ko bala yo moskito bala zwali bana na yo merci vraiment. D'accord, merci Maître Abdul Balandinio sur Chantal Monga télévision numéro la biso est affiché voilà là-bas à l'écran na bino oya mona za na besoin à passer na émission pour ça la kandi baninga bazo sala bazo benga et puis to koyamba bino sans problème sans difficulté. Là je dis un grand merci na Balandinio sur Chantal Monga pourquoi pas à Toto Modero Solution à Magui Mayamba Motema François Boukaka depuis Londres Beda Pimbo Sud depuis Londres Alain Sikiti les doyens na Londres PKK. Un grand merci aussi na Aimé Kabasele na Bordeaux en France. Là, je dis comme ça, un grand merci à tout le monde. Merci, bye, à la prochaine.